Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local. Maboko Yanzambe, Kakandenge, Ngana Bino Tosola Kamikolo Yanso. Na émission na biso, nous voulons savoir émission Oyo. Jamais, jamais, Ratala Banda Konabino, aïe. Nalobato nalobate na kolobaka na kopona. Bino nde botinda ngai nalobakasi. Liboso na bande mission na ngai il faut pesa na mwa quelque mbote. Na be basunga nga champion local na mwa eloko. Esazu ate sa motema passe de pona. Yo so la kitoko te kasi bango baso la kitoko ti. Ndenge na bandiko bwaka. Viens nga Prosper Bakine mwana dalasi ya Tongo. Les seuls partenaires nous voulons savoir aïe. Ah, tourne le bibon maman na zona bi. Viens Rikitola Mokonzi. Viens Rikitola Mokonzi pe na lobi. Ya solo Chanel et Bakine. Aïe, tel père, telle fille bongo Brinette Elonzo Kakoto Zali Yao Yango pe na lobi. Edi Engende papa social aïe la gazelle. Na ba mabanga mususu za obaka na sima pe na baki Papindonga les voyages choix exacté Papindonga les voyages choix exacté. Kasi na obama mabanga mususu na sima po yelo bako obaka kama banga bele na sona na invité na obama mabanga sima. Na ye wapi na kitina president Kinkole. Kinkole tana bi Kinkole yo momo mo bina samtema Magelo. Tana bi Kinkole obi Magelo. Tana bi Maluku oloba nani Magelo. Bonso na bi Manjili Magelo. Na ko Luka champion Magelo. Na Kinkole na gene Maluku esina te Maluku aza Maluku te ye omoni ya atamura partout pour eza mabele na ye. Asa ko na Kinkole to ki vraiment mingi na Kinkole pe to kutana champion Magelo. Mbote champion Magelo. Ah, champion Magelo, bonne santé. Yo za kaso zo baboyo kata msumo bakande za ba problème ezali na batu. Na kanda ka batu wa uti bangola ba ye ata ba beti bango ba ya pe biso suto beta bango. Ba se nini? Kanda na ngwana ba pesi ba bravo ba ya na ba point. Dans des ba ye nde ba beta mi kuna ba ya biso suto beta bango. Bon koko la balo comme ndima mpuli. Kuna ku ba subdente nde va ba okuta. Surtout li passe. Ah, il passe à l'autre côté. Mais il passe avec la TV à l'Oban Dimine qui a voulu bêtise dans mon combat. C'est un fan d'Imako, Andima, fan d'Imamba, un bravo, Baya, Bétangate. Ah, esprit de Cocobar, n'y a pas de Longolanga, sont vraiment normal. Non, Bétangata. Ah, oh, Moutabeti, il passe. Bon, il passe à Zanani. Il passe à Zakacher. Bon, il passe à sa Bétanga. Yosa Kombo, il passe à Bétanga. Ah, Nana Mote. Ah, cassé. Bon on dit ngandi maraka chora betanga yesi nani ah ngala Kongo na bisa kuna na kacha na bangati na zape na kacha na ndimati ah da andima kacha bete me na Kongo na kacha ndimati seke ba bete na mtela Kongo ah ba betanga iba obaganya nga komba muna peza côté super edingwe ah komba musuna peza ngo côté champion du Congo le Kamasi Bolite ah maintenant dans il passe à Betangate Shakira à Betangate Mbisama ya Betangate na otango bakache ba ebele na Congo ba Betangate te mais ata bakibambi wana na Betangate zombi ki bambe betoti ah bo zombi ki bambi sa ganyanga cha uti bangola ba puis déjà Betanga a robetanga mais na personne raison aujourd'hui on a courage de me mettre parce que tout ça émission on a le Kamasi Bolite tant essayer bakache obunda bango ba yoka passe o tango bundo ki mo passe atanga ki otede na bete ki lokwa mwa muke allo ba féticheur te venga na melise pema venga fandi se sifra na mabele premier coup de tête na kangi troisième na kangika otanga te po ba petcho ba banduki otanga te ya lo biku du 5 chantier nyokola e ah bongo 5 chantier obeta si bonito obeta 5 chantier makasi te mais ya lo biku 5 chantier amona ka passe na 5 chantier ah bon na ebite abipa mona passe na animal bon mais yo mon pépé ah eloko te verso akati manji na obotole sentira oh tala verso akati manji on ba combat va gagner na libanda oh Tourmaillon ye aza champion du Congo moi ba respect za mais Tourmaillon na ba coup de tête ça mamna ye yo ka tuta mapolo ngala seconde bana manji litimaluko dans so akati ka manji pour bima et comme les passe on a bisio bino moko bozo mona bozo yoka makambo eyule magele zoye bumaye magelo abi soki lo kamba katika manji lipa aza okweya botuna ka vie dit respect
vieux dia katira manjila en tout cas akotaka na cercueil edingo akota eloko siko na okana siboli so akatika manjila il pas akota na cercueil ponga na kata changwa na la charge ya ba katière féticheur charge na matete ala kipate nga to betinga na matete nga to betinga na matete na mona ngo rien ato ba ganinga ba kinga bo rien mais so aka banda manjila timalu so betinga journal na kolala te. Bon, vraiment belé o ba Olivier Fumu batiki, ba ve na biso ba nyama batiki, ba kimbangu tingini batiki. Ba mettre picha. Ba mettre picha wembe kolo lititi batiki. Donc ma belé o eza ma bela ba koko. Yo mona ba katira mbujima ya mekala changu. O auti obeta ba mikolo na matete wana nani. Tuma kumai. Ah. Wa ve mangai magelo. Na magelo va ba tinga komba kote tuma kumai. Na changu aganinga pe 1 2 3. Asiki na tiki na ngakachi. Chuma kumai oyaki Kishasa makomai Kishasa mobimba te. Ifaki oya na Kishasa ya Kishasa. Po Kishasa za kanjil ezaka changwe. Kote bano balala kate. Kote ba bon kachère bazali ba kachère makasi. Lokwa banani. Mais biso ba magelo to ala ba kachère makasi aussi ba mazo aussi nyamazamba na lipasa. Ba kachère makasi. Ba betika ba kachère na bango kuna. Babango beta ba kachère na. Na comprendre te ba kachère so ba uti musika. Babundaka libanda boye maintenant nous vraiment tout monde na changu te kachère lokwa uti yo mbujima lubumbashi o tutu sida na changu tutu sida yo na babeta to lisangwa kopola kokuta na banyama bazali biso to na ba lion to na ba lion to na ba vena biso ba kimbangu chingini ba mokana kutu ba nzombo le soir dans ce cas bokoko ya kisi to yebiango donc to za mutu to banga te ya kaka ndengo ya okuta biso. Oui, je m'appelle Maboko Nzambe, je m'appelle le champion local. Aïe, Nale la Kanatina, que son âme repose en paix. Aïe, prophète, Mwanda, Semi, Oyo, Abundi mingi pona bokoko ya mboka na biso kasi, molimo na epe mana kimia. Balobi, alobaki te kazan Nzambe, azana ekaka motinda mi Nzambe. Pona tozongela bokoko na biso abundaki ndenge basimo kimbanga abundaki ndenge ba kipavita babundaki lelo pe atiki biso mais bato bazale bele bazoya na sima o bako bunda pe kaka ndenge azobunda to comprendre bokoko ya mboka na biso salaka vraiment tozongela mission na biso wana na beti kaka ba mo côté ozali okizua mais koka zua te tozongana moke maître champion Magelo tout à makola la seconde tout na no lisolo ya olobili kamba siboliti olakisi ndenge nini okobeta siboliti kwa moyibi bampuni mais siboliti na biso tour oyo soki ala champion du Congo ya Kishasa mobimba donc ya Congo mobimba kwa akota penji chango manjila bani vraiment tournoi njili punoi akuta na côté moboye akomi na suka akomi na suka ndeko abo toana na kinkolia tosona kinkolia pas président Simon Nikanda kwenda futuka passeport rouge mutapoto ya tongo Deya lo bate ya salaka na ba evre donc mutu asimbe masolo a catch congolais donc mutu obimisa mbongo pona ba catcher osamaka minene Olandi toza vraiment pas Simon Nikanda premier boss ya changu numéro 1 ya ba patron tout ba na changu numéro 1 Simon Nikanda passeport eza ba mbote na yo tosengaka siboliti akacha manjil na senti pesa oyeba ta komba ya 20 ataka na $20,000 oyebi yango ti lelo kachère moka bimate ti pesa on a parlé azwa charge donc bino bo mela pema moi chuma kuma nda ko tema tete so la na changu bakufi même biso to banko ina changu même biso to ko bunda te mais ba technicien na biso lo kwa ba bidibidi wana ba commando ba sisa baga Olandi ba makoma bazada akutana ba bitumba mobo ena na kutana ngote Olandi donc biso to banga te donc chango ba bien préparé ba na ba fetenge ba féticheur ni ba féticheur ba pe na ba technicien ya makasi donc OK ba technicien ya solo ko ba obunda na États-Unis bazali soko epo bi féticheur lokwa ba bimina mai lelo na ba ina ba kisi na bango batwana babangaka bayeba somo bayebi da mabelanso to koti okuta ba mazo tu me liso na yala le suka pu yala na bete 3 fois yala na futanga ta nyongo moko ta na vie ya kacha yala na bete ole bano ko makamle point de abeta mi mamisa tu yala beta malo kwa nyama
Yala oh ba génération Mbappé. Mbappé. Wa mutalungu wana. Oh. Yala mona ke tata onda. Yala mona ke tata onda par rapport à nini. Dans son Monica fasciné tata onda. Donc la linga mona été. La rena na kankokolo ba kimakiti. Ba kimaki. Wa tata onda. Yo kano. Za pas la takabasaki. Oh. Boyo mona famille de la tata onda. Tala bien. Na boy na ngai mu bakacher nde biso wana batata onda akufa na mwa akufa na le balanga na boy na mwa te pa kufa na boy na ngai yo to zali obeta ngandika na kufalela mama fudi na ebite yo tata onda to tika makamno tata onda to tika makamno keso na me repose en paix tata onda to le basco yo na ata yo moko contre njili kacher li passe ke nini ko défendre bien na nini kuna na ando défendre biso ta ando défendre nzoto na ye ando défendre biso ta wana la tourner ba club na ya kindaki ba bengaki ya kindode po muto ake ko défendre mboka fa défendre mboka bande ntina suka c'est là on est là ça défendre si 19 combats a gagné 18 wana défense tenga personne na gagné 19 combats so na kena o bola ta mokote na kuna na ngola ya na kachoro betanga te za ba witi wana rien Olandi et da ba bravo ba ya wana rien ba bi wutu zombi de kibamba kima ko kima oh keno ba kotisi ba kachero te ba bengati DT22 DT23 so DT23 na bo DT23 ba bengati DT23 benga oh so na koti ya ngola eza gouverneur na bango witi okita oh bravo ba ya na okanga esprit ya kokobar na bwaki yango na mai na kokiti na ona tuna nzoto ayi olongola depuis Angola na longola wana na Angola na tina na tuna nzoto webike bravo ba ya na no bundi te na okutana ba kacher féticheur te po o ezali bulu Kishasa ezali bulu wa bozwa batandambu Kishasa ezali bulu bo benga bato ba beta bino bazaka na Angola na mutu mo ayeve ma beti bino tout na Angola bino. Mais malheureusement qu'il y a un autre champion Maguelo, la reine Shakira malgré beau benda na makas mais andima ki quand même a eu pas un bateau yo tango abundi kuna na Angola bateau yo batindeli moi babiloko molili pona a gagner yo pozali. Denga oh naza na kati wana na tali sikoyo mboka na biso ke bunda olandi donc puissance baza na ngweza makasi mba ekomi sikoyo mabele to sa musala na ngwe sengi bango pe basenga ba renfort malgré renfort wana me babeta ki Shakira de bon Shakira babeta ki mbazape azape mwasia tala siko ba bagaro ya kutena ngokuna même na ngola na landi ba fanatique musu ba ondima Shakira makasi po ba moni ba so ba moni makambu donc Shakira bambote no na palembe ngana yo to za bokoko nde kaka ezolinga tenga no to sangana to kuta siko yango question ko te fandi siko batindinga ina tuna yo question o babila reine Shakira babil pare bazoluka ba producteur pona bata komba retour wana awa na Kinshasa soki dulema ai na Kinshasa na ndimite ke ako yera maboko na makolo parce que déjà a étudié ki Shakira kuna ako ya plus fort Shakira na Julema babunda na Kinshasa awa. Maguelo oye Shakira ndimi a féliciter mais tam sa yelo tam bumangu bate. Apeso ata sans fante. Est-ce que na kanda wana se bazo bunda. O côté la Shakira to o tika babeteka lo komi bampuli. Ah ba ngati. Le roi Julien mazwaki da titre kuna soka yawa banzungu efungwama. A eza libuluti. Julien makoya te soko ye kanda mwana mwasi wana ye mono azando na mboka na ye so komba bongo koka ete donc koyate garder titre na garder bandi na yo aya quoi aya to bete ko biso to gagner po Shakira ezaka yondo gagner ya bandanga na yo ka komba Shakira wana abundan 540 combats à gagner donc première fois na Shakira ba gagner koto za so ba kutena ngombe lambalia po ezalo kwa neto gagner Sibolitia. Donc mutu ana titre abasi nyonso ya Congo mama lopango ye wana yo gagné donc so ozumbongo meli mwa masango ye pe ngombe gagné mutu munene na kati ya Angola mama Pamela bambota trop na Pamela chiyo ye mo pazawa mso ko loba pe mwa muke mama Pamela mama Pamela oya pesa oya bisana na likambote yana beta ali solo muke mama Pamela yana bo pada bo limbisa biso no mama Pamela ya mama Pamela ya no mama Pamela ya no
Maman Pamela yakana ah. Maman Pamela tu moi ça pembe moi ça mbi. Ouais, mais chef. Mais chef, les gars bien père quoi. Ah, maman Pamela ina tout le monde question moi muke et ça moi bien. Maman Pamela tu moi ça pembe moi ça mbiche. Moi tema ya champion magelo. Maman Pamela tout une question muke. Champion magelo alubaka na Shakira mingi. Lelo maman Pamela yo ozawa. Ce qui batte combat ya Shakira mama ya ba mama. Azo bundana mobali na magelo. O côté la nani. Question claire non côté ya mobali na nga. O côté ka mama ya ba mama. Na côté ya mobali na nga. Oh, ponga na première fanatique na ye. Siko o côté ka mama la reine Shakira, mère de mère. Azana ye mais mère suprême. On ne change pas l'équipe qui gagne. Ah, mais Magelo c'est qu'il a confirmé que Magelo le bras jouer na plateau abi. Maman Pamela tu elle s'est ngana pesa on a pesa enda ba kiss na nga abundana Shakira. Na sir na ye. Onyoko mama miss. Na sir na ye. Onyoko mama miss. Ah, mama miss. On ne mettre pas dans les vies. Kazali. Mama miss moi na yo. Makasi. Na obeta makasi mama miss edingwe bambote na yo. Mama miss tala makama ngaye. Tala makama mama miss edingwe tala makama. Mama bana ngaye. Na lo bebelete. Na lo bite ki o sir na makubunga mobali na ngai. Na sir na ngo makasi. Na yebi ke ye apola te. Ya apola te. Ya ete kiama. Sikoyo tout na question muke mama Pamela. Tango fanya kana ndako yebi ke Magelo ba kisi za kebele na ndako. Bo vivande na kata ndako wana. Izana mwa chambre moko bo etaka moko ta chambre te. Ah, ye mambo ana sana ngote ye makamne bele na yebi zalande na nzoto. Po ezate so akena nzela otamo na nzela yindelie abando kima lisumba ngazonga na ndako. Et bonjour pour la mboula belle liboma. Jamais ya ko belle bon matin. Vunu. Oh. Belle bon matin. Le puta belle bon matin. Maman Pamela. Question msuye sur mutu na nga kolobake. Maman Pamela tango olinga na champion Magelo oyebeka za kache. Tango atoli toyi bonde atoli toyi talibino. Mais oyoka ki eloko nini na kati na yo ke ongoni mbala kache. Na yo ke lote. Osepela kana kikache. Na sepela ngana ye kaka. Na kikache. Batebele babula ke tanto asala eloko asa ngamoko na se santa ke asange lote. Asa elote olinga kinoka na bonde. Lelo babi keno bakise komi makasi no il faut pesa mwana moko. Ah elote opesa mwana te. Alinga bani makasi. Akolinga yo mbona na tena bandaka banani wana bazwanga mwana alinga mingi akomiki dengele. Elote. Alinga bani makasi opesa te. Asike biso na TV lelo ke soki bana babandi kokufa zo bazobaboka ngisete yo boka ngendoki. Te bana bakufa te. Te yo asike biso kwa. Toyebi ebandaka bwe yebi sengwe. Obi na monaki Champion Magelo apibia ba photo moko na bana ba bebe. Ba bebe ba vwe ba jo bazawana. Siko ta vwe surtout mbali na moya bakangane photo na ta akei. Mususu ta akei. Waka lobio ndoki bola teringa Champion Magelo bapine. Elote. Bola tepinete. Wana za asike biso. Je crois bien que ndenge ozana Champion Magelo nanu omona côté mo beli mo liboma mo ninte kwa ngana si oke na mona da quelques quartiers bakubela maboma batango bakango ba chaîne bana ba mota mikie ya grand waza grand na ka de quartiers osuki bati bana Magelo na bi okote na Magelo na bi okote na nuka yi mais na tuna quand même soki batele lo combat ya Champion Magelo na champion li passe ya chango bi champion li passe bi champion li passe bien na bi champion li voilà bati zwaka champion li passe bati yena combat na Magelo yo moko sentir na gagner ko za ni pour ni contre za na ndenge ma vérité na miss na mona beta ese ba 3 fois a gagné 3 fois champion Magelo a gagné li passe a gagné na Maluku a gagné na Njil a gagné na Kimbantseke o ngana mona yango wana li passe ba gagner 3 fois. Oh ngana mona yango wana. Oh ngana mona yango wana. Bon, question mibali. Ceux qui vont majwa maintenant na kumba nzambe yo mona ma sibolite. Tout maillon.
Lomagera, Epiba, 356 bar. Donc, moto na Yambo, et Pasola na bangotu. Bate na champion Magero, azolo ba mingi champion mobile na. Bate na Sibolite. Yo mo ko za ni po ni contre, yo ndengwe be ma Sibolite. Mutu bolu kaka, ye yo, Sibolite aye. Eza bagarre. Ah. Bagarre ba jeté. Eza mama na bagarre ba nzete na matsa batwana. Ah, pas Magero ekota ten. Nalobi na ngai te kasi na suki ya suka ko bache. Soki batie champion Magero na nabi ke oyoka ka kombone mingi au moins na pe ba komba na ye. Super Angulu machine ya Rambo mo pepe. Lion. Batie na champion Magero. Akima Magero na maluku Akima tika bo mo pepa ko Akima te Akima. Akima Magero na maluku. Chinya Rambo. Fallait pas la dernière jour. Alongwa moi azonga kan kokolo. Ah, ye wana kwa zana kan kokolo yeti. Oh, alongwa moi. Abwana endis. Oh, kuna maluku so meko beta Magero ta kaoma ko se kanga mabanga nyose stop. Ina simba mabele na maboko. Ah, wa mabele na eti. Inga ye. Wana ole bala mo pepe. Elote. Akokaete. Ah. Magero ça nous chine un bon message moi. Tala maye bien, yebi spécial message. Ah. Champion China Rambo. Champion de Kinshasa. Amaluku ato ye okokate okokate otika ceinture no kuna. Kokuna so leka kwanga na liboke otikali Ah, otikali apana dire, otikali. Bon, message mo resika la reine Shakira, maman et maman, femme de Thomas Kiki. À vous. Ah, la reine Shakira, mon ka eloko lobeate. Wana makasi, mais okoka Magero te. Yo so beti Magero. J'ai dit on l'accès na Musapi. J'ai l'accès sur Musapi bien. Bande la message wana. So beti Magero. C'est ngai na ko mwa musana ndaku nayo. Oh! Nakomi mwana musana ndaku no. Wana la reine Shakira. Wana la reine Shakira. Na lo bani makasi. So beti Magero. C'est ngai Pamela Bombo, Pamela Magero. Nakomi mwana musana ndaku no. Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, oui. Merci à toi, maman. Champion Magero a fait quelques messages pour notre chité, dans l'émission de Bisso. En tout cas, merci à toi, Champion Magero. Na okindenge maman Pamela, alobi ome belé. Quelques mots. Shakira a kokate devant na PC so abetinga mwasi na ngandako. Akomine mwa musana, ngamu na ndimiango. Poda na ngasir, na ebiso Shakira. So ko betinga mwasi na nga wana kitoko akomine mwana musa oza ete ndeko no akomine mwana musa na asukula ko bilamba basani a message na ba mota trop taka nga na banda manji de timaluku kacher na bino obolinga makasi bana ki manteke bana ki ngasani bana maluku bana ki nkole partout na cham bana peto Congo suna ba mettre ndija sikatenda na peso ba mbote do ba mettre tout mettre ndingari do ba mbote na bina trop champion mazo 5 fatokolia ma patokola na Bekatef ba mbote na yo ba partenaire tout ba na poto ya Fredi Ngoma le coutumier ba mbote na yo abe anga soutien ya Fredi Ngoma na ebi voyage Angola kombo na nga de otaki na kati abe anga li soutien na trop ya Fredi Ngoma na ebte na saleni producteur du moment. Voilà vient na tongo 001 muta mbongo muta tika producteur na défaut vient na ba mbote na ko zali ça va to zali to zape kaka. Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe na ebte na lobani donc na boaka mabanga mena ko boaka te na boaka mabanga mena ko boaka te na boaka quelques mabanga pour ça la bien makasi balobi passeport rouge nani Simoni Kanda passeport rouge to ana place na ye awa yo espace na kitoko za na kinkole mutu na 1500 espace na kata Kinshasa awa partout tous les communes dans l'espace à minene Simoni Kanda poto kitina RDC donc tout le bateau
na boki va mingi viens nga posto ba kini mwana Dar Satongo na bito kene komi Sambangu na Université Méthodiste John Wesley to ki ndo komisa na sima ya Palais du Peuple ba faculté eza ebele makasi kuna ndenga mukete trobi ya ba pingdonga les voyages wa ezatp famille ya mobimba pe famille onyangunga mobimba ani shungu ya na ngamoko propre ma grande sœur propre ani shungu Mimi Shungu pito Mimi Shungu ya nga moko propre vraiment solo puis ani omoyi jonge ana donc côté tozali vraiment ya stride ozu muke lobi mingi ya kolobezate famille ya mobimba onyangunga mobimba bino sangoso modo na pesi bino bambote côté bozali pe na bozante koloba bongo die konena kinkole Magi Shongo yo yango pe diane omoyi Caleb Omatoko Jenny Shota Niklete Kapende yango ya Niklete Kapende Pamela Chio na peso mbote musaki toko oluki ba problème ba beto tina ndako donc c'est pela kana ko beta ma oko beta makarate donc na ba nini ba boaki na boaki to so soleka kilo na champion local fight it yo yango fight it na boaki dio so technique na mo Mbappé na bandiko boaka mama na boaki déjà na ngati teliongi mokonza tongo dete papi fala na boaki Miranda Joseph Jonas Maza well joye yozike bien au moins mwana wita na banyanya mikolo ongo boaka nani yaka na yebisa ongo boaka nani na mwele komi okomo ko makacheze gunza wa mukepo mona na bien na kamera nanga oboki nani na boaka ka Anas Komba wana mwana mama nanga Chancel Tembwe Merveille Komba Yvette Chilulu Jessie Mavinga Kerta Zwao Kevin Tembwe Gaëla Tika la patrona donc vraiment la commune à Souka mwana Souka aïe Ginette Libali oui je m'appelle Maboka Ntame na boaki Belamine Kamba Motemaya ciao.